Frères et sœurs, shalom. Nzambe ya pambola libota na ye na mokili mobimba. Lelo tozoloba likambo ya bilei me bilei ya molimo. Donc batu mingi bazo vivre kaka na nzoto. Mais spirituellement baza ya kokufa parce que bazo nourrir ba âme na bango te. Ba âme na bango ezali nourrité. Donc kati na bonzambe tango toza na mokili awa yo moko foyoka nzala ndenge makomi ezoloba na biso ozala foza na posa ya kolia na posa ya komela soki mutu azobela na hôpital eke mutu wana azolia te azomela te famille bazalaka inquiet bayebi ke akovivre te parce que mutu moko te akovivre sans ke aliaka te kolia na domaine naturel ezosala ke mutu po survivre. Bon, na domaine spirituel peza bongo esengeli un chrétien mutu andimi liloba azala na vie oto na nzala po alia soki aza na vie ya kolia te mutu oyo ako survivre te. Donc nzambe alobaki na ntango ya Amos na chapitre 8 alobaki ya kotinda nzala na mokili oyo kozala nzala na kwanga te nzala ya mai te me ya koyoka maloba na nzambe. Donc ningo baliloba na nzambe ezali nourriture biloba na nzambe eza bilei oyo nyonso aza mwana na nzambe esengeli azalaka na nzala wana ya koyoka liloba na nzambe esengeli aza na nzala wana ya kobondela parce que tango aza na posa ya kobondela te aza na posa ya koyoka liloba na nzambe te. Donc tant qu'azo vivre déjà c'est akufa déjà kala malgré que biso tozomona ye ke aza na vie mais nzoka nde wana vie tozomona eza vie moko superficielle. Donc eza vie moko kaka terrestre soki moto wana akufi akoki komona nzambe te mpo molimo na ye ezali kolia te. Donc molimo na ye ezalaki ya kokufa ndenge Bible elobi na biso na mokanda na Matthieu elobi na Matthieu chapitre 5 na verset 6 elobi heureux ceux qui ont faim et soif de la justice car ils seront rassasiés. Donc awa balobi esengo na bato bazali na posa ya kolia na ya komela po ete bakozala ressager quel temps o bato bakozala ressager parce que lokola ezali bilei moko spirituel ekozala na temps ya chair te mais ekozala na temps spirituel. Donc une fois que yo ozolinga koyoka liloba na nzambe te okozala jamais rassasié mais mpona koyoka liloba na nzambe esengeli ozala na posa sikoyo eza na bato baza na posa te avant. Donc mpona ye liloba na nzambe ezolobela eloko te aza na nzala te aza mpe na posa te. Donc motu aza na vie ya prière te alingaka mpe koyoka liloba na nzambe te déjà il est mort mais tant qu'il vit. Donc kufa ya ntango kufa ya nzoto koya directement âme na ye ezala perdu parce que azalaki mutu moko alingaki koyoka liloba na nzambe te. Entre temps nzambe nde ye wana nde azopesa biso bomoi à travers sa parole na mokanda na Matthieu mpe nzambe a préparé ba serviteur même mpona kopesa bilei na peuple na ye yango nde ekomami awa na mokanda na Matthieu chapitre 24 verset 45 elobi quel donc serviteur fidèle et prudent que son maître a établi sur ces gens pour les donner la nourriture au temps convenable. Bilei ya molimo yango nde nzambe abongisi. Quel temps balobi eza na temps convenable tango eza na nzala tango bato baloki baza na posa bayoka nzambe akose retire na bato wana mais nzambe akose révéler na un petit nombre seulement na mokili po bato wana bakoka koyoka liloba na nzambe po basurvivre ndenge ekomami na mokanda na Apocalypse tango église ekozala enlevé. Donc nzambe akoprépare esika basali na nzambe bazala tala na ntango na yo
pendant kopesa lisusu liloba na Nzambe et pas ya peuple wana po ba survivre. Parce que une fois que yo ozana liloba na Nzambe te, tu vivras pas. Liloba na Nzambe yango ndezo pesa biso bomoi. Liloba na Nzambe yango ça que to vivre. Mais ceux qui yozolinga koyoka yango te oko vivra kate. Oza déjà mort mais étant que tu vis. Soko kufi, crois-moi mon frère, oza destiné malamoko na enfer et sika oyo que vino yo vivre sauter parce que vie mon côté ko vivre sans parole de Dieu. Dans Apocalypse chapitre 12 verset 6 balobi, et la femme fuit dans le désert où il avait un lieu préparé par Dieu afin qu'il fût nourri pendant 1260 jours. Dans verset 12-14, Babi, et le désert de grands aigles fut donné à la femme afin qu'il vole au désert vers son lieu où il est nourri un temps de temps et la moitié du temps loin de la face du serpent. Mais ce qui tomeki ko kita ndenge nini mwasi oyo akozala nourri qui est l'église. Dans chapitre 11, banani bako nourrir rien. Bible coupé sa réponse. Dans chapitre 11, verset 3, je donnerai à mes deux témoins le pouvoir de prophétiser revêtus de sac pendant 1260 jours. Ce qui est dans chapitre 12, dans verset 6, Babi, et la femme fuit dans le désert où il avait un lieu préparé par Dieu afin qu'il fût nourri pendant 1260 jours. Une fois que vous êtes un serviteur de Dieu, donc il y a un canal pour laquelle au bino beaucoup de colia pour la vie éternelle. Mais ceux qui battent na bango, bazan a invité, bazan a posté à koyoka le balanzambe. Et que ça la gueule, l'incroyable vie à battre ils vivre sauter. Ils sont déjà morts. Donc makambo ya molimo ezandenge mona makambo nzoto. Na nzoto soki mutu azolia te akufa. Soki bozo belisa mutu eke mutu atiki kolia famille surtout baza inquiet. Soki ke na nzoto famille zalaka inquiet pendant que mutu azobela bongo na spiritualité. La spiritualité est un peu pareil. Quand quelqu'un a lia liloba na Nzambe te, donc akoko vivre te. Tant au monde koza suna posa même ya koyoka même liloba te, même ya kobonde la carte na yo nzala wana eza sauté, c'est koza déjà kokufa. Ya wana bande ko ngai, soko bo monde bande ko remarquer altitude au carte na yo. Et que koza suna posa ya kobonde la te. Koza suna posa ko ka liloba na Nzambe te, frère Lukanzambe. Na mabondeli banda ko senga désir oyo banda ko senga posa oyo obaki Nzambe zongselanga posa koyoka liba Nzambe Nzambe zongselanga posa ko bondela pesanga makasi ya kokila parce que sans quoi tu mourras oyo ezalite mutaka ko sala ngo pona yo mutaka ko bondela yo azate mutaka ko pesa makasi azate mais loko ko pesa ko makasi possible au surmonter des preuves oyo au survivre le quoi des preuves oyo ezali nde maloba na Nzambe tote na tongo na lelo que comprendre le comment que c'est nécessaire bando ba ke kolo ramener ngai na véritable voie na yo pesanga posa ko bondela pesanga posa ko kila parce que na zali chose na makasi te parce que na siliko lemba parce que mokili lembisi ngai nde ko surmonter po ba mingi na biso bazasu na posa ko bondela te bazasu na posa ko yoka liba Nzambe te nzoka nde babosani ke ti bakufi yango na kuna tota kotanga te esengo na bato bana posa ya kolia na komele po ete bango bakotondisama eza na ntango kola kokanga vide wana oyo nyonso tu ozalaki nango posa na ntango oza mokili luka Yesu luka liloba nde bongo Nzambe akoyeba kopambola yo mpona lelo ngai mosala Nzambe nalobi na yo ke Nzambe apambola yo sala attention et que mokolo moko vi na yo ekozwa mpe fin soki ezwi fin na lolenge oyo na eta ya comportement oyo eza nango ndeko molingami yebaki kobikaka te merci et que Nzambe apambola tozongi mokolo mosusu mpona kolakisa maloba na Nzambe merci beaucoup à bientôt.